Je crois. Bonjour les amis. Euh, <coughs> On est là aujourd'hui. Je crois que vous avez déjà vu euh, les titres de cette émission aujourd'hui, de ces, ces petits vidéos. En tout cas, na baninga nanga ba Est-ce que son anglais bien? Est-ce que image l'anglais bien? Comme ça, tomekako. mes Pour développer ma camboumbo kanabiso et que ça bien ma kasi nako avala. Ah voilà. Ça, c'est... Merci beaucoup, merci beaucoup, mon ami. Il y a Il y a... 365 euh, Merci beaucoup. Euh, mais quand on le Voilà. la petite eu Peter Kachama, leader européen. Merci beaucoup, petit ngai, leader. En tout cas, on a Makasi ma kosinyale ngai kestio oh, na ngai oyo tolingi to develope ya mokolo ya lelo ezali ke pourkoi presidant félix e, azali kokata relatio diplomatique biso na rwanda te tomonaka soki pei na peyy mwa mindondo ekoti mwa mobulu ekoti bakataka nainu barelatio mpo na nini bakataka barelatio ba raiso ezalaka kilikili cetàdire liere mosusu paske baambasadɛrɛ bazalaka lokola ba espio na mboko oyo soki un example ambasadɛrɛ ya états-unis aza na kati ya france Donc, on veut dire que ambassadeur ambassade, il y a États-Unis, à France, il a bureau, il y a politique bureau, il bureau, où y un euh, sécurité il bureau, yoba la kamakambuya, okokuta, na Katiwana, Monko, ya a sur bureau, commerce un baoyo ba sala ba mi okipa kana makambo ya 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 sécurité euh donc veut dire nakati ambassade bah espion pe bazali veut dire que nakati ambassade bah département est, et keseni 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 beli beli. Donc, que ce n'est que ce n'est que ce n'est belé belé donc nakati ambassade c'est-à-dire que c'est un pays dans un pays on dit nakati ambassade ezali e, e, pai na kati ya pays uh, e, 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 soki mutu tomonaka ler mosusu sokimutu uh, e, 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 akimi na ambasade omoni batiki ye bakomi kosenga baautorisatio mpo na kokɔta kuna bakomi kosenga bakonditio ekomi ebele ebele pourkoa parceke mutu wana deja aza na pay mosusu tomonaka bajan pierre bemba bakimaka mbango na ntango ya azwaka badificilté na joseph akimaka mbango akendaki kobombana na ambasade eh, nakanisi ya afrique du sud bien ya portugal mpo na nini pourkui pe na ntango wana moye ya kokta kuna na ambasade wana ezalaki teaceke eza dejapays mosusu na pays wana okokuta na kati ya ya ambassade wa na ba departement ke seni ke seni okokuta e eh, e eh, e eh, eh. ndegi to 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 kitanga ba, de, ba departement kili kili ke seni ke seni oyenza na Mais ambassade si ko yawa, wa zali na ba problème nous sommes en guerre ce que e e za guerre froide to éviter ce que za ndengeni to éviter mais en réalité Rwanda aza enemy na bisou. rwanda aza kobundisa congo rwanda azali kokreye barebelio ba kilikili na este kuna me ambassadeur na biso azali na kati ya bureau na biso de ambasade ezali tii sikoyo na kati ya kigali ambasade oyo ya Rwanda ya rwanda ezali na kati ya congo ezali Mais tozali kokomprendre te etceke ndenge félix alobaka ke probleme toza nango eza probleme ya rwanda administratio kagame na bato na ye nde moto toza na ye probleme mai soki reyelema no some enguɛre avec le rwanda ali tozal na bitumba na kati ya rwanda mei ambasade felixe ilfale akata diplomasie biso na baroanda tókanga baambasade felix abengisa ba ba, ba hmm? ambasadɛrɛ ya congo azonga na congo akanga yango abengana oyo ya barwande azonga na ruanda Si réellement nous sommes en guerre, à ta guerre froide, bah, mais au oh, so toza comme comprendre. Qu'est-ce qu qui se passe réellement dans Rwanda? Qu'est-ce qui se passe réellement? Alors, so o -o ce qui te vendit au canisi, est-ce que réellement nous sommes en guerre dans Rwanda? Est-ce que réellement, parce que. awa soki ngai naza nayebi te alor bamwa bato oyo baza na, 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 na yebite, alo, ba mwa, ba mwa mayele koleka ya ngai na kolinga bameka mpe koya koexplike na bato mosusu mpe paske dapres ndenge toyebi dapres ndenge ngai mpe nayebi soki kaka pey na pay pe eza ekxample ya burundi burundi azwi mwa probleme moke na rwanda presidant burunde akangi ambasade ya rwanda na kati ya burundi bengisi ambasadere na ye bakangi ambasade ya burundi na kati ya rwanda abengisi ambasadɛre na ye epai na bango po na nini bamoni ke mwa nyamunyamo ezali mwa mobulu oy ezali no tokata nanu diplomasi na biso mei kesekifait ke biso na rwande ekatalaka te tozalaka na josef ndenge moko toyei koya na felix biso tokanisi te ke felix akokanga yango felixi mpe ndenge moko akangi te sikoyo toza komituna biso ba peuple te ngaille pour batumususu ba se ba, si ba comprendre pona nanini ya ngwala to to lancer eh, vidéo de façon que batu ba za na bonga ko benga ba expliquer biso ba expliquer pe batumususu ba comprendre te pourquoi ba ambassade nyonso mi bala ya congo ya rwanda ezana no ya kofungama me rwanda na congo tozo zo masasi na babikolo mosusu topesi ekxample ya, ya burundi burundi tomoni ao wa wa nungunungu muke presidat burunde akangi ambasade ya rwanda na kati ya burundi tomonakana bababa ata ba pey mosusu mosusu ango ntango poutin abandi mekelela awa na, na amerike putin akangi nini akangi ambasade ya bafrancais ya ba americain ba pais nyonso oyo abandaki koyokana na bango te akangi baambasade na bango nyonso putin akangi nyonso ba états-unis ba france ba allemagne baangleterre ba, ba, ba basalina bango nyonso yoyabatoy bazanyayao oyy amonie bato yanyamuya aangiaaatielatio na bango pukarceke ba ba baza na gerre burundi oyo aame alobi kaa liloba moko pamba ono eh, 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 baburunde basakanana ngai te presidt burunde Bon. asi biso bato oyo mpo na nini tokangaa kam... baninga na ngai mpo na nini tokangaka mbaade te aceke ambasade eza kaka ambasade tomonaka ambasadere kak ye moko te te na biro ya kati ya ambasade na mu... bir oyo soki buro na kati ya ambasade badepartema ekesenikeseni basecurité eza kuna baespio eza kuna bakomerse eza kuna bapolitikue ba, ba eza kuna bamakambo ba kilikilikili kili. e soki toza, toza angere na rwanda departema oyo ya ba, ba espio wana me baza mona makambo nyonso tosalaka na kongo te aza mona makambo nyonso baza kotransmetre yango epai ya kagame baza komona makambo nyonso oyo biso tosalaka aza kotinda yango epai na bango una mei kuesekifait ke tókata nsinga wana tokata, tokata bakomunicatio wana tokata babiloko ana defaso ke baespio oyo bavandeli biso ala ba espio oyo bavandeli biso pembeni bámonaka makambo oyo tosalaka bámonaka makambo oyo tolobaka bámonaka bapla na biso nyonso oyo tosalaka toza na bango a kati ya ndako toza na bango na kati ya chambre bateknikui na biso nyonso bapla na biso nyonso makambo nyonsobamakambo nyonso oyo toplanifiaka tozali na bango pembeni mei nini epekisaka biso mpo tokanga ambasade ya rwanda na kati ya congo yango wana omoni namitunaka nalobi etceque rendemat nosome anguerre avec le rwande toyebi te qeceisepasse ajuste nini reyoleme uece ui sepase au juste, se juste ntre félix ná kagame hmm? kagame mpe ye nde mosusu pourkoi kagame akangi ambasade ya congo na rwanda teplace wana tvanda to tokania nini oyo elekaka antre félix na kagame eske bato oyo mibale baza kosala mise an cene te eske bato oyo mibale baza kokosa biso teke ba, balingani te esk parseke eza politike politike eza makambo kilikili politike eza na ndenge ebeleebele oyo oh, biso tokokomprendre oh, te le mosusu okomprndre oh, te yo okanisi ke bato mibale baswanaka bato miba babundaka le mosu batowana bazkobunda te seflxna a baangaaa aangaa ambasade na bio te ini esalaka ke felixe akangaka ambasade ya baruanda na kati akongo te donk bandeko na ngai likambo wana soki tovandi tokanisi toyei komonake likambo moko eza kuna na nsima kuna oyo oh biso to kokomprendre te antre félix ná kagame ya en probleme probleme problem wana oyo oh biso toza komona boye yo oh biso toza komona boye eza oyo eza koleka en réalité antre felix ná kagame te vusave tre bien ke félix aautorizaki kagame azwaka minerel na biso na kati awa ya congo koleta na biso or na biso bakende kotravalyaka yango a kati batongi isine bazwaka colta bazwaka or basalelaka yango na kati ya rwanda makambo oyo basinyaki baakor ya kagamena félix ya kosala société wana kosala indistri wana oyo elambaka or oyo elambaka coleta tina mwa lelo oyo documa wana ebima te ndenge bayokanaka tiilelo oyo kongole atamoo ayebi te kongole ata moko ayebi te nini felixi ná kagame bayokanaki mpo ka na kotonga isine wana elambaka bakolta elambaka or oh. na kati ya rwanda Congolais attendent quoi y à la présidente il y sénat, et sénat, est à la présidente y a, y, a, y a parlement. Mais ce qui est réellement Congo, à la guerre, la guerre froide, Dans le Rwanda, l'ambassade, il fallait déjà bakangango. en Mais c'est le contraire. toza komona kaka kagama agangi felix agangi epa boye me relatio nyonso awa ezali kopase tres bien sans probleme ambasade ya congo na rwanda eza kofongwama ambasade ya, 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 ya rwanda na congo eza kofongwama me yebisa ngai Nous ne sommes pas en guerre avec le Rwanda. Nous ne sommes pas en guerre. C'est sommes parce que nous sommes en guerre. Mais l'ambassade, c'est Kangan, est ton monarque. Mais les relations, c'est Katamin, c'est to monarque. En tout cas, nous avons quelques minutes, 15-20 minutes. Nous avons un temps libre pour nous on a profité n'ango poto solola na baninga en tout cas bawe ba, ba kozwa vidéo par après to me ka na kozu discuter to yeba le pourquoi est-ce que batumi balo bazako sa bisoter est-ce que batumi baloyo baza ko sa la mise en scène était banco baza ko enrichir est-ce que batumi baloyo baza ko sa la makamboyo oyo biso to zo kolobake to non nous devons savoir qu'est-ce qui ne va pas au juste qu'est-ce qui ne va pas au juste en tout cas na sukiawa pona mokola lelo na bawoye ba, ba kozwa video par après ba pasa la commentaire ndenge za la kakaka, nga na zara kina kama en 20 minutes e, tokutana prochainement au voir